Dans ba sœur Marie, bo cartonner mystère de voile 1 2 donc bozo tambola partout na sœur. Alors vous savez na monde à célébrité wana, eza ba fille bayaka et tu vis la vie normale. Mais tokoma tofandi, tofanda biso bale to adorer, to adorer, eh mo bobeta lisolo, sikoyo bando sala ka mawalera avanda, soit tali mwana lobi ah les jours oyo tozala te mwana otikala na nani. Au moins mai miso ekiti. Ah c'est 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 triste Alvin. Eza lisolo ya pasi makasi mais 13 ans vivant avec VIH na mwasi aza kovivre mwasi aza komela VIH mm. e nga nayaki nakutani na ye na nzela voyage nde nakendaki Luanda nake nakutani na ye tokutani mpe toboti na mwana tokwei biso mbale na situation wana nde docteur ayebisi nga oh, bino boprotege mwana te oh nini asutuki wana o oh, te madame bino boza séropositive eh, papa biso eh, madame abimisi ba résultat nzambe naka c'est là que j'apprends ye azoputana na liwa wana aolela zemi ebota te or que bainfirmier bande okima kosimba ye wana parce que baapprendre yango bazalaki préparé te bango babanga kosimba makila tout ça là nde docteur wana alobi après basali baexamen balande balande bayebisanga babino l'enfant n'est pas contaminé eh, mais vous tant que apprendre que maman qui aza na sida aboti mwana boza ndako moko couple déjà mwana aza na kati yo mpo miyebi ko oza na sida ngo papa sikoyo papa après avoir koapprendre comme je disais que boza na sida yo na mama boboti boza ndako moko osi boboti okomaki parce que akomaki déjà mwasi na okomaki okontinue na kobima na ye to okataki to omonaki ke bon nasi nazwi nanga mpe maladi to continue kaka non mais oui, oui déjà aussi oyebi déjà que tu vis dans ça tu vis seulement ah, okay. continue na kovivre osali vie oyo eza temps mokuse fort nga ntina otémoigne boye nga nde mna otémoigne mais moto oyo nakutanaki nde na likambo wana akoti mabele il y a toujours un jour que nous partons alvin lelo oyo akoti mabele akoti trop jeune na bomwana nyonso dans la vie vie oyo eza babilo mosusu basakanaka nango te eh, basakanaka nango te bato oyo bazalaka prêt ya pour n'importe quel prix aobimaka na mobali sans à, à, à se prendre azwa baprécaution mbe sans abanga ata nzambe tu mets ta vie en danger lorsque tu parles aux gens omoni na otémoigne bo même famille ya madame yolanda lorsque tu dis aux gens que naleki na, na, na zéro positif ou bien naleki na, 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 na échappé na VIH nzambe asauve nga nango et tu montres aux gens que madame nanga kota koti mabele c'est la preuve la preuve la plus palpable et moi je pleurais seigneur po anotiki ngai po il fallait kotata ngai nakende ya ye atikala l'église c'est un endroit où il faut pas blaguer donc c'est un endroit où tu pars chercher Dieu luka nzambe sinon te otombe na baconséquence à cause ya sentiment ya moke obebisi vie sentiment moke obebisi vie yaya liwa ezali nga amona liwa lorsque baannonce nga namona da pierre tombale namoni da bamatanga voire même série mo vie silite je chantais même la chanson mon départ soki oti na youtube omona immortel mon départ ezali nzembo akolaka nalaka bato stratégiquement nalobi nayebaki déjà ke mokona ozala te bato baloba ah, yango nde ayembaka mon départ donc c'est comme ça ata le nayembi nzembo ya sœur marie ya matanga le naolela sœur marie namilela nga mpe ah bon? naolela de matanga mama ayoki nga nazoya bana nzambe bopambolami ya mbala oyo na mikili ya poto na eropa france belgique allemagne espagne mpe nzinganzinga Assemblée chrétienne Sycomore de vie bazali ko célébrer dédicace na bango 2023 ezali bongo na mikili ya poto. Oratrice na yango prophétesse Kimbangu Sansi. Kanga date oyo samedi 9 décembre 2023 de 16h à 4h du matin ekozala bongo na salle royale. Salle royale ezwami wapi? Adresse yango yo rue de Bonne 101 na Bruxelles 1000 Na Bruxelles 1080, epai wapi bokoyoka mabombami elongo na oratrice prophetesse Sansi Kimbangu oyo Nzambe a utilisaka, oyo Nzambe asalelaka. Thème ezali Je te connais par ton nom, ezali bongo nayebi yo na kombo na yo, tire na Exode chapitre 33 verset 12. Louange pe adoration tokozala bongo na frère Maker Kalambazi, pasteur Jacques Nkoto pe mpe Sœur Irène, bango nde bakotombola ngbende ya bokonzi na Nzambe. Nga nakoya na equipe na nga mobimba wuta France toya kopesa Nzambe matondo ensemble na biso nionso eza na ensemble Sycomore de vie. Samedi 9 decembre 2023 de 16h à 4h du matin, kanga salle oyo, salle royale na rue de Bonne 101, Bruxelles 1080, elongo na moumbu na Nzambe Sansi Kimbangu mpo na dedicace 2023 Assemblée chrétienne Sycomore de vie mbala oyo je te connais par ton nom. Mbote na biso, ezali nga wa bino artiste comedien Jean Molayi, nafandaka na France. Sendwave ezali masolo ya sika ekobongola makambo. Ngai na libota na ngai totindaka mbongo regulierement na rdc mboka na biso. Avec Sendwave, nakoki kotindela bandeko na ngai mbongo kobanda na montant ya 1 euro et yango eza ko permettre biso awa na poto totindelaka bandeko mbongo ya mike mike na baposa na bango ya mike. Kitoko! Nakoki kosala yango ngai moko na ndako na ngai na telefone na ngai et puis nakobakisa eloko te na mbongo nakotinda. Na yango, bo telecharger application ya Sendwave et puis bomona lolenge batindaka mbongo na pete nyonso sans kobakisa mbongo likolo na yango. Eh bien voilà, bowuti kolanda papa na biso Jean Molayi apesi explication claire concernant Sendwave. Donc désormais n'allez plus aux agences. Tina mbongo na yo, mosolo na yo na ba famille na yo baza awa na Kinshasa, oza na Asie, oza na Amérique, oza na Europe. Tina mbongo na Sendwave. Téléchargez l'application Sendwave et inscrivez-vous. Otie ba détails na yo nyonso tout, kombo na yo, ozotindela nani, na pays nini, na mboka nini, o choisir, otindi mbongo na yo, okozwa na ba téléphone na bango. Donc na M-Pesa, na Orange Money pe na Airtel Money. Bakozwa yango wapi? Bakozwa yango pembeni kaka ya ba cabine to ya ba shop oyo ezalaka kaka na Kinshasa, na Congo to na ba province. Okotinda mbongo, okofuta frais moko te, okotinda gratuit pe famille no bakende kotelema lisusu na ba agence te. Ka bisika bazali, abimi na coin, a récupérer mbongo na ye avec toute sécurité. Akokumbela na ba agence te, akozala kaka na coin. Utilisez mon code promo Alvin. Alvin, boko bénéficier na 10 $ gratuit oyo que tokopesa bino lors ya premier transfert ya ba mbongo na bino. Bokofuta frais moko te, c'est gratuit. Lola ezofuta avec Sendwave. Agence ya boye tokwaye lisusu wapi? Solution ya bana Congo, solution ya bana Congo. Sendwave, Lola ezofuta. Shalom, shalom. Bienvenue dans le Seigneur. Un grand merci à bino nyonso to boza connecté, bozolanda biso de partout. Merci na baye basoutenir biso na mosala oyo. Merci na pasteur Fezanisi ya la bouche autorisée de l'Éternel de Zurich. Merci na Philo Mukwa ya motema Denise Lomo mpe na mama Gisèle Likolo motema papa Emmanuel na Boston, na mama Mami Ngunga Nzama Alola apambola depuis la Suisse, apambola mama Cécile Chika Mayala motema papa Louis Mayala na Ottawa. Voilà, bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosukisi lemani triomphe jamais. Ye nde babengaki, batindelaki na émission, batindelaki na ba message concernant mon témoignage ya l'évangéliste Immortel Kaniki oyo toboyebi ye très bien, oyo mpe atravailla na sœur Marie Misambu, musicien chrétien, aza mpe évangéliste, prédicateur de la bonne parole. Toza na ye awa na émission na basecret, bavérité ebimi nanga mo j'étais surpris. Tomeki kosolola, kokota na mozindo ya masolo concernant vie na ye, quand même vie privée, tosolola na émission lelo, rien que la vérité. Merci na maman na biso, la servante de l'Éternel, hein, maman Sansi Kimbangu, la prophétesse, oyo azali na événement moko ya monene, séminaire na Belgique, na Bruxelles. Na invité bino nyonso bozala wana le 9 décembre, parce que nango mpe na kozala wana mpe ya koluka elongi ya Nzambe ya lola 6 2023 na kibonzambe, bamalade, baproblème etikala na 2023, tokota 2024 na succès, na élévation, na gloire, na solution na baproblème na biso. Bazotiela biso publicité, je crois même que bouti olanda publicité. Tokozala wana le 9. décembre. Bien aimé dans le Seigneur, tozali na papa Immortel Kaniki. Shalom, homme de Dieu. Shalom, papa Alvin Beya. Bonne santé. Ouais, ça va, Dieu fait grâce. Liloba na bande oyo bamoni yo susu, bamona okala na plateau na biso. Vraiment, merci beaucoup nanu mpona invitation. Nzambe apambola bato nyonso baolanda biso de partout. Tika ete nyonso ekolobama awa ezala mpona gloire na Nzambe. Nzambe abenir motu nyonso to kimia Nzambe ezala na bino au nom de Jésus. Merci. Ok, papa Immortel, lelo toyambi yo par rapport ya témoignage oyo tosalaki, oyo ke biso nyonso to tomoni liboso ya bacaméra, liboso ya batelevizio, na batelefone na biso. Est ce que makambo olobaki na émission, na témoignage na lors ya témoignage na bandeko bazolanda, eza ya solo? Donc, de nature yo oyebi nga, je comprends que osutuki yo mpe mpona natikala oyo obetela yo te. Eza pure vérité ya vie na nga oyo Nzambe apermettre na ngolu na ye na dévoiler mpona kosauve motu moko, koapporter espoir na vie ya motu moko. Qu'est-ce qui vous a motivé ou poussé ya koya kosala témoignage na ministre? Parce que depuis longtemps, bana ebele eleki, tosolola, otika kobeta lisolo na yango te. Bible elobi: c'est poussé par l'esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Soki nazwa temps naloba te, parce que d'abord par respect ya mwasi oyo, ya mwasi na nga, une femme de valeur, femme respectueuse, il fallait prendre du temps et mpona kohonorer mémoire na ye mpe jusqu'à ce que Nzambe apesa biso conviction wana, atia biso conviction na motema ke on pouvait avancer. Alors là, Nzambe apesi biso conviction wana, totatola monene na ye. Voilà pourquoi on est fait maintenant. Ok papa, avant ke naya na baquestion, peut-être bandeko mosusu bazolanda pour la première fois, bayoka masolo ozobeta. Papa, na tuna nanga oyo, baquestion eza mwa mingi. Eza nini au juste na baoyo bazolanda pour la première fois? Eza ke lisolo kozalaka na sida, ndenge na kobetela biso lisolo en bref, hein? Au fait, eza Nzambe abikisi ngai na 13 ans vivant avec VIH na mwasi aza kovivre, mwasi aza kobela VIH. E ngai nayaki, nakutani na ye na nzela ya voyage nde nakendaki Luanda. Nake, nakutani na ye, tokutani mpe toboti na mwana, tokwei biso mbale na situation wana. Après un temps, Dieu m'a délivré de cette situation. Dieu vous a délivré de la situation. Et maman azali na sida, oyebi ke bokutanaka na ye na église, hein? Tokutana na église oyo bayambaka nga lere nakomaka na Luanda. Ose retrouve na église ndeni? En fait, ezalaki na ka nde kolukaluka ti na après 4 ans oyemba na sœur Marie, vie mpena ezalaki mpenza vraiment ndenge esengelaki te. Nde nazwaki décision nakende koluka. Alors lere nakomi na Soyo, nde nakutana na papa na nga oyo que je salue, prophète Miezi Antonio. Nde ayebisa nga abi so okomi na Luanda na oyamba yo. C'est lui qui m'a reçu à Luanda, nde adirectionne nga na l'inde ya baselile ya église na ye. Nakende ovanda, nde balojaki nga na église, naolala na église, ngai na bandeko mo mibale, ndeko Héritier na ndeko mosusu, nde tobandi olala na église. Alors de là nde pasteur apesaki communiqué mpona ba église esunga biso na mwa mai, mwa kolia. C'est comme ça que to se croisé na défunte. Donc oyo kokutana na sœur oyo ke azalaki atteint na maladie ya sida na kati ya église. Donc pardon, olingo église ebomi baréalité ebele, parce que ebele balukaka toke mobala na église, toke kokasi na église. C'est comme si que église ebomi mpe bamakambo ya mabe. Alvin, c'est normal qu'église ebomba makambo ebele ya mabe, parce que église eza, vous savez, lorsque les gens parlent de l'église, église, bino bato église boza boye, église eza ensemble ya bato nyonso ya mabe, bato ya mabe ya monde entier bazalaka nde na kati église. Église eza ensemble ya bato nyonso oyo ya mabe wana bakendaki nde baluka Yesu po apesa bango bongo ya sika, de mauvaises personnes converties. Alors tu peux aller na église, oyambi Yesu, ose convertir, Dieu peut te pardonner, Dieu peut te recevoir na ndako na ye, mais baconséquence ya baparcours esika outaka eza, mais oza chrétien na église. Donc c'est normal, église eza esika bato oyo ya baka wana. Donc nga aloba yango, taux ya plus élevé même ya maladie, ya bamaladie compliquées eza na église, parce que ce sont des gens qui ont croisé des problèmes, bake oluka lobiko. Alors soki yo ye, j'en profite pour dire À tous nos frères et sœurs, tout ce qui brille n'est pas or. Église eza place oke osakana te. Il y a des gens qui viennent avec des problèmes ya ndenge na ndenge, bake oluka Yesu abikisa bango. Mais eza na bamosusu oyo baye lelo fraîchement na dossier na ye, so Nzambe nano abikisi te, il est là. Alors retrouver na maladie place wana. Yo papa, na nde obeti lisolo ya église, et la plupart des gens, au moins que na ba pasteur, ba mama pasteur, frère moko boye aye, sœur moko aye, akoma obetela ye kopa libala sans que ayeba état, état, exactement, exactement. Bato ebele, bapasteur ebele bamettre bato na baerreur. Omoni ka sœur aye azongenga boye, mwasi ye ya kobala, ok, sœur aye na église, akimi, aye na baproblème. Do toya bapasteur, toza na baka oyo toyambaka meme epa na nga. Baka wana ebele, bato bayeba yo luka lobiko yo mpo ye so oye na kobanga Nzambe te, tu tombes dans ça. C'est ce qui m'est arrivé, c'est ce qui m'est Tozobeta lisolo na kala mingi te, parce que eza mpe na lisolo mosusu kana o kaka nde mona kana o frère ayaki na ye normal na kati ya église, ndenge kaka ezalaka, akomosami epa mama pasteur na papa pasteur, mwasi mpe na kati ya église. Bazwi frère wana, bakabeli ye mwasi oyo aza déjà na sida. Exact. Comment vous trouvez ça? Ezali que peut-être que bapasteur bayebaki to basali kaka basimbisa pasteur touche? Non, non. Mpe na kano ekende. Non, non, il y a un problème, Alphine. Eza bato ebele baya na église. Le coupable, c'est pas pasteur. Bato ebele baya na église, aye na église, aye oluka Yesu, mais ase dévoiler te, aconfesse te, abimisi vérité te. Mais nde yo pasteur oza na molimo mosantu, Nzambe akoka kotalisa état de santé ya mwana mwasi te oyo opesi frère wana, ke pasteur, mama pasteur akabeli frère mwasi oyo aza na sida? Pasteur, papa Alvin, est ce que pasteur nyonso nde azala na molimo mosantu? On peut devenir pasteur sans molimo mosantu. Aujourd'hui, lelo ki pasteur ekomi ya nzunzu. Nga namona baebele wana, pasteur azo église, alobako yaya nga nafungoli bord, natelemisi bord, abenga église bord propre. Est ce que moto abongo aza molimo mosantu? C'est là où on, a, on, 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 on est aujourd'hui avec l'église. L'église aujourd'hui, ce n'est plus l'église ya molimo mosantu oyo ba pasteur appelé, choisi par Dieu, baza établi. Ce sont des gens qui, avant d'aluki vie na commerce esimbi te, aluki vie na cope esimbi te, neti mikolo. Mikolo batiki na église, bazoluka na vie na députation. Mikolo, tout le monde est député. Alors, c'est le cas où tu croisé dans mon église. Décourager bato ba nzunzu, bah, et voilà pourquoi ba dégâts. Et puis, nana informé. J'ai toujours dit ça. Taux élevé à transmission à ba maladie sexuellement transmissible les la mingi na église. Parce que la plupart ba sœurs ou ba yena ba malade ou bien ba frère ba yena malade. Aye na église ou bien sœur moi na église. Omona akuti musala Nzambe moko ya impudique nanu, pervers, abandi obima na ye. Asisi obima na sœur wana, ye mo azwi na malade. Après akobima su na deuxième sœur, abimi su na troisième sœur. Okuta ye moko pasteur déjà akaboli déjà ta ba sœur 10 na église. Voyez là où les gens meurent, c'est comme ça. Système oyo neti ke ya kokabela bafrère to basœur, mibali to basi, na kati ya église epa mama mokami, mama pasteur, oyebo babeteli yo cop, naza na ndeko na nga mo bobo. Comment vous trouvez ce système na kati ya église? Voilà pourquoi ba mariage oyo ya ba mariage ya ba couple ezalaka ba mariage ediraka vraiment te. Donc vous, vous êtes contre ça? Non, non, je ne suis pas contre ça. Non, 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 non. Alvin, na yebisa yo boye, Dieu utilise des canaux ebele po akutanisa bato. Nzambe ako utiliser yo mpe omoni mpe mutu moko boye, osollicite mpe mutu, mais tu n'obliges pas. Siko oyo ezalaka baproblème, pasteur azo insiste te, balaka mwana wana mpo mwana wana aza bien, bala ye kaka parce que ye aza na intérêt. Mwana wana aza mwana moko ya mwana ya tata bango azalaka na mbongo, il faut badîme ekotaka na église, il faut baoffrande avec intérêt. Mais le mariage, exactement, mpo bagérer bino, exactement. Or que le mariage, c'est question ya conviction, papa. Il faut ozala na conviction oyo molimo mosantu atie yo ke non, mwasi oyo aza mpona destinée na nga, mwasi oyo aza mpona tozani na avenir. Ce n'est pas coopération, même lorsque le comportement ne colle pas, parce que bamariage ya bongo ezala mingi, mwasi aza na bizaleli mabe, moyo otiki eza te mpo aza mwana pasteur apesaki yo, aza na comportement mabe, mobali moko boye. Eza na mama moko abengi nga, azala na église ya papa na biso moko aza na Europe kuna, ayebani makasi. Abengi nga, alobi mobali wana pa pasteur moto apesi ye, pasteur lere azopesa ye mobali, nzoka le frère n'a jamais dit au pasteur ke atika mwasi na ye quelque part. Bongo bakaya bongo, il y a des gens qui viennent na église, Alvin, akomi neka mondimi, ma dévoilé au vie na ye te. Des fois, les pasteurs ne sont pas coupables. Ce n'est pas tout le monde qui vont à l'église qui dévoile leur vie te. Bato ebele bakenda na baeglise wana ba hypo papa to ya hypocrisie eza na église ondima te. To ya hypocrisie eza na église neti par exemple lelo ozosutuka likambo oyo nabeteli yo. Est-ce que depuis oyebi ngo soki oyoka lisolo wana nayebisa ko? Jamais. Mais lelo je témoigne, si j'étais une mauvaise personne, imagine-toi depuis toyebani no combien de personnes oyo nga mpe nakoboma. L'église, hypocrisie eza na église ya kosakana te. Ya kosakana te. Ba pasteur ebele omonaka oyo. Ebele oyo nga nayebi. Bana ba maladi ya kosakana te. Ba pasteur ya minene bazazaka pembeni ya yo mpo oyebi bango bana ba maladi awa. Bazwa mpe bapesa ba sœur. Pasteur moko abengi nga, pasteur moko ya renom awa na mboka oyo. Azwi mwana bato, azwi apesi malade. La mwana asali rechute, atindi ye na Afrique du Sud, na kotanga na kombo même so olingi. Atindi ye na Afrique du Sud, mwana bato akufi. Atiki batie na centre moko ya récupération sur ba dépistage tout ça là po ba akufi, mais pasteur moto abomi ye. Vous voyez? Donc c'est compliqué. Donc, pasteur apesi sida. Pasteur apesi sida, mais mwana na ayaki, ayaki koluka salut na église. Akutani pasteur apesi. Mais ye moko pasteur amiyebaka azala déjà na sida. Na mbongo achangeaka, aza na mbongo ase soignaka. Et alors pourquoi kopanza wana ba victime yo oyebi liloba Nzambe? Mais Alvin, tout pasteur n'est pas pasteur. Tout pasteur n'est pas, je dirais encore mieux, tout pasteur n'est pas oint de Dieu. On peut être appelé pasteur. On peut, bah, tout ebele ba utiliser qui combat qui pasteur n'est titre, mais est-ce que il y a l'appel de Dieu dans ça? Parce qu'un pasteur, n'était par exemple l'expression balobaka, ne touchez, bah, pasteur ebele bazoa couverture, non, ne touchez pas mes oints, ne touchez pas mes oints. Est-ce que oint oyo ya oint, akotambola na fornication ba péché nde batambola? On est oint lorsqu'on marche dans la crainte de Dieu, lorsqu'on a cet appel de Dieu en nous. Alors, comme qui pasteur et comme à cop, mikolo ebele batia on en pause toke na na députation na yo za candidat numéro combien? Nzambe asala biso ngolu. Ok, merci beaucoup pa l'homme de Dieu. Tozo beta siko masolo. Papa immortel ok Luanda koluka vie. On s'est retrouvé dans l'église okoyi na ekobo. Na sœur et considère que sœur azali na sida. Kolakisa déjà que non, malgré kozala na makolo ya Marie Misambo, obandaki koyembela Nzambe, que obandaki kotambola na molimo ya ekobo quoi. Parce que okeye quelque part koluka vimba moko esali yo mwana ya Nzambe, oyembela Nzambe mbala moko na mwasi, omoni te que ezali salaire ya péché non? Non, mais ce qui est vrai, bango ntango na kobanga Nzambe te. Bon, en fait, nga na botami na famille chrétienne. Depuis bomwana, je prêchais déjà à l'âge de 7, 8, 9 ans. Mais il y a un processus ya kibomwana Nzambe. Et ça na période oyo moto oko atteindre maturité spirituelle moko à, par rapport à connaissance ozo acquérir. La vie chrétienne n'est pas une vie que tu te retrouves directement 3 fois 5, non. La vie chrétienne, c'est une vie où la transformation est continuelle jusqu'à atteindre perfection. Oyo na mokili tokokomaka yango te parce que le monde est compliqué. Mais la vie chrétienne, il y a la croissance où on grandit pour atteindre cette maturité. Mais à l'époque, je me contentais plus parce que na banda oteya, na oyemba, la famille chrétienne, mais je me contentais plus na célébrité aux la star. Boyemba dana ba sœur Marie, bo cartonner mystère du voile 1, 2, donc bozo tambola partout na sœur. Alors vous savez, dans le monde à célébrité wana, ils ba fille bayaka et tu vis la vie normale. Mais sauf que ce que j'aime avec moi, même na kati ya milieu wana, na tikala ozala mobulu te. Ndesko eloko témoignage nange sala nga douleur yango wana. Alors lorsque non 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 non, ezaki réalité condition na se retrouva ki nango nde memi nga na position wana. Yango moni des fois na te yaka bato mosusu nga bi pauvreté eza mabe papa. Lorsque na kei, je n'avais personne. Et na église on a komaki, pasteur a pesi communiquer. Ah, ba maman, ba papa, ba frère, ba sœur, bosunga bandeko na biso, on était à 3, bosunga bandeko ba ye, bolukela bango ata nini. C'est là parmi bato bando sunga biso nde défunte azali na kati. Abanda koya, mais comme c'était vraiment une femme de femme, moi ça motema boboto ya kosala te. Une femme de cœur. Elle a pris ça à cœur. Elle venait à Zolier Sabiso, à Zola Sabiso. Pendant ce temps, il y a passé un moment solitude, il y a eu un problème. Je ne savais pas c'était quoi. Mais Elle nous aidait. Alors, kosunga wana nde intimité ekoli, tobanda olongwa, tokei nakepa na ye, tozongi nake. C'est là esika mwasi na mobali bazalaka. On a développé cette intimité jusqu'à ce que tokwei. Ce n'était pas parce que nakendaki na osala mobulu, non, c'était bacondition. Oyebi, bakokwea mosusu, okwei likolo ya bula fufu, tu te retrouves dans la condition où tu dois manger, parce que toute ma vie, tout ce que je faisais, je dépendais d'elle. Donc so naza oyo naza lelo, grâce à Nzambe, parce que cette femme là m'a pistonné. En fait, ye nde moto azwa nga, abi: «Avec la tête que tu as, na mayele oza nango, il faut yeba langue na biso, il faut yeba koloba portugais.» Amemiaki, akomisi nga na école. So nalobaka portugais bo parce qu'elle m'a inscrit, akoti nga na baécole, natanga, po elle croyait en moi. Alors eloko wana, il y avait déjà cette dette morale. Omoni, devant motu oyo asimbi munduki, batunaka age te, nde balobaka. Donc j'ai été redevable à elle. Lorsque faiblesse wana eye, donc je suis tombé directement. Ntango ozoloba que tu étais redevable en elle, esengelaki kofuta ye d'une autre manière te, mais na manière ya kosepesa, ya kokwea na Une autre manière, nazalaki na mbongo nini? Donc va wana nde ezalaki obligé. Non, non, en fait, je vais être sincère. Là où deux des sexes opposés bavandaka longtemps, il y a toujours un sentiment qui naît. Eza na sentiment mo ebotamaka. Tomesanaki tellement, il y a eu l'intimité, on partageait de moments et tout ça là, on s'est retrouvé dans ça. En fait, on a commencé une histoire. Bo se retrouver, bokweyisami, et quand est-ce que oye koapprendre que oza na sida? En fait, oyo kodécouvrir yango quoi. Nayo découvrir lorsque alingi abota, parce que je ne savais pas. L'air tokwei, après 1, 2 mois, il y a komi na zemi. Donc il y a komi na zemi. Kaka na mbala moko to? Akomi na zemi, c'est après temps, après juste un petit moment là, nde ayo koannonce nga azali na zemi. Aza na zemi. Ah, na zemi. Alors elle ne pouvait pas garder l'enfant, il fallait avorter. Ah, bon, bozalaki vraiment compatible eh, bino Donc mibale. il fallait avorter. Alors il fallait avorter parce que je ne savais pas, nga na motif te ebandaki kopousser à avorter, mais ye ayebaki déjà que non, soki zemi ekoli, il y aura de vérités qui vont sortir. Alors on a insisté, toke na hôpital. Là tokomi na hôpital, moi j'étais déjà na culpabilité wana ya komona fille oyo na ndo omene déjà nde nakwei, tout ça là. Là tokomi to avorter, ndenge na bisinga, ah, nda nasi nakwei nano, impudicité déjà, nasimba su makila, non, je vais pas toucher le sang. Je peux pécher, mais deuxième péché pour corriger péché ya liboso, parce que objectif ezalaki to corriger, to couvrir, toboma trace. Ndele nakomi na boyi, docteur alobi: «Ah, biso wana barègle na biso hôpital, soki mobali aboyi avortement, donc on n'avorte pas.» Batuni nga na boyi, toswana ye, elle ne voulait pas. Nga na tenir na parole na nga, nalobi: «Seigneur, si je suis tombé déjà ici, nako avorter susu te.» C'est comme ça nde tozongi. Alors sikoyo soni tellement, hein, zemi sikoyo soni. Elle vivait seule, aza na appartement ne, ndako na ye. Alors nde atala bi: «Ah, quartier tozali lola ayebani na baéglise na nini, eza soni, tolongwa wana.» Ezali na palanka, tolongwa, tokende na populaire, côté bato bayebi biso te, parce que on devait se cacher pour période wana eleka. C'est là nde tos'isole. Alors côté nazalaki, si na continuaki ata un mois, 2 mois, na ngai nazala na bainformation autour ya état na ye, tout ça là. Mais côté siko tokendaki quartier moko boye boye na mutu te, donc milieu angolais, donc je n'étais pas informé jusqu'à ce que zemi ekomi na 9 mois. Mokolo alingi abota nde tokomi na hôpital. L'heure tokomi na hôpital, docteur, bon, tokendaki na ba 9 heures, tokomi na ba 9 heures. Alors mpo ye nakutaki ye azali na mwana moko akufi déjà, parce que mwana oyo abotami na séropositif eza mpasi aleka 5 ans. Mwana liboso akufi, sikoyo nakuti na mwana mwa mibale, parce que azali na relation ne avant. Na nini kokola, bakoki mpe osauve mwana? Soki mwasi aza na sida, bakoki mpe osauve? Le problème yango wana, je crois que c'était le même cas oyo elingi ekomela même mwana oyo tozalaki nini, parce que elle ne voulait pas bato bayeba, abombaki même na grossesse oyo efaki tolongola na ye, abomba, aloba eloko te. Donc elle était ignorante d'un côté, peut-être basala ba examen ba traitement, elle était ignorante parce qu'elle ne, j'avais compris quelque chose, elle ne voulait pas, elle ne croyait pas à ça. Elle était belle, elle était présentable, elle ne voulait pas croire qu'elle était malade. Elle ne voulait pas. Alors d'un côté, elle croit en Dieu, d'un côté, faiblesse en tout, mais elle ne voulait pas ça. Donc elle ne voulait pas se comporter neti ba mal, bato baza malade. Alors façon bando se comporter na façon azalaki, papa, po oyebaki moto aza malade, oyeba te. Oyeba te. Belle, présentable et tout. Alors là, Nzambe ayo bénir biso et la vie ya confortable, kotambola na mituka, vie nyonso wana mpo moto ayeba eza mpasi. Omoni te na yo sutuke, si omona ye, est-ce que oyebaki? Ozosutuka makasi. Donc oyeba te. Alors nde l'air sikoyo natiki ye na ntongo, nazonga nakende tala mwana atikala na ndako, le garçon mwana oyo aye nde depuis 9 heures ti pokwa azobotaka te, zemi compliqué comme pas possible, zemi compliqué, tozoyeba te, baminganga bayeba te, or que Dieu était en train de protéger mwana azali na libumu po akweya te. Vous savez, lorsque Dieu te protège, il te récupère depuis libumu ya maman, comme il dit à Jérémie, quoi. Alors nde na pokwa nakei nayeba qu'est-ce qui se passe, nde monganga abenga, namoni monganga mwa ye azoba: "Ah papa, pourquoi bosali bo azotomboka?" Ya natuni ye: "Quoi?" Abika: "Bino boyebi boza séropositif, mais boprotege mwana te." C'est là nde, ok, avant lettre oya nano na quartier wana, mwa basoupçon oleka na nzela, omona motu moko aswami na nyoka, mai ekufela mbwa. Ah, mais ce que na comprendre te eza nini? So natuni: "Ah, quartier oyo bacongolais bilobela ka bongo." Un papa, moi, papa pasteur Jean-Jacques aa na Belgique, pasteur Jean-Jacques, j'aimerais même nde ozo voyager boye na opesa numéro na ye, c'est l'un des témoins ya lisolo oyo, l'un des témoins aa na Belgique. Ye nde moto ayamba nga na soyo, moto ayamba nga na soyo na église ne, église oyo nabeta lisolo, bayaki babuka barefule wana, église ya pasteur Jean-Jacques, moto ayamba nga na soyo. Ye nde moto lia makambo eyindi, aye siko aintervenir mpo esalaki mwa débat, frère aye azwi mwasi, azalaki mpe défunte, azalaki partenaire ya église. Siko pasteur ya église atomboki, siko nga namona pasteur ya église atomboki, azwi partenaire na nga, bambongo ekɔtaka na église ebanda okɔta susu te. Siko nga naoyeba te pasteur, nga nayebi kaka todiscute mambo ya partenaire. Siko nde papa Jacques aye, nde ye ayebisi ye ke non, fi wana tala boye, tala boye. Sikoyo ye ole ayebisa nga, aloba na baparabole, nayoki makambo moko boye, abengi na oyeba sololi ye, awangani, azokosela nga mpo ye moko alingaka nga, abimisi dossier mwa bongo, esprit ya mbui. Sikoyo le pasteur aye epa na nga, alingi ayebisa nga soki azwaki mpe mwa offrande de sacrifice ou bien offrande de dîme, abombi nga. Après ayebisi nga kaka: "Ah, nayoki sango moko boye, tosala." Mais ah, natuni mama ke alobi eza boye, tosala. Ah, sikoyo nde natuna nini oyo te, problème te. C'est comme ça je suis parti, comme ça je suis parti. Nde naye koapprendre yango wana na nde docteur ayebisi nga bi: "Ah, bino boprotege mwana te." Oh, nini surtout wana oyo te, "Madame, bino boza séropositive." Eh papa, biso madame abimisi barésultat, Nzambe naka. C'est là que j'apprends ye azoputana na liwa wana, aolela, zemi ebota te, or que bainfirmier bando okima kosimba ye wana parce que baapprendre yango, bazalaki préparé te, bango babanga kosimba makila, tout ça là. Nde docteur wana alobi ka na ye ekomi compliqué, ezalaki na hôpital mona Palanka polyvalente, quelque chose comme ça. Kana eza compliqué, bomeme na Paula, hôpital ya mwasi ya président. Nde batransféré na urgence wana, tokende, ya olela zemi, nga na olela da matanga na nga, tona okende déjà. Nzambe, c'était compliqué. Lela akanika motema, docteur ayebisi nga: "Fais toi un homme, tosauve ye nanu et puis totala suite." Ndele toke kuna hôpital yango ana Paula, bakotisaka bato te so oye na patient bazwi maladi, bino nyonso tu botika libanda. Nde baye bakoti ye na urgence d'après ndenge ye aye obetela nga. Après zemi ya bando obotaka te, ndamoni docteur mo congolais abando oleka, nde aye atuni bango nini, asengi bango tonga mwa, abeti, abeti mbata, mwana saute. C'est comme ça que Dieu a protégé mwana mpo azala contaminé te. Nde batuni: "Osala baexamen mpona protéger mwana o te?" Après bayoloba na biso babino: "Bozwa nano, boisole mwana." Baisole mwana, balandeli ata un mois, batala so mwana aza contaminé. Après basali baexamen, balande, balande, bayebisanga babino: "L'enfant n'est pas contaminé, mais vous." C'est comme ça qu'il est parti. Parce que avant tozokoba na émission na na bajeune oyo bazalaki liboso ya mbongo to na baintérêt moko, baza prêt à tout faire, conseil nini okopesa na bango? Parce que yo ose retrouve na situation wana, ozwi sida mbala moko. Oyebi, eza bato ebele oyo baotraverse situation wana. Des frères et des sœurs oyo mpona mobali ya mbongo vie na ye bongo. Vie oyo eza temps mokuse fort. Nga ntina otémoigne boye, nga nde mona otémoigne, mais moto oyo nakutanaki nde na likambo wana akoti mabele. Il y a toujours un jour que nous partons, Alvin. Lelo oyo akoti mabele, akoti trop jeune na bomwana nyonso. Dans la vie, vie oyo eza babilo mosusu basakanaka nango te. Eh, basakanaka nango te. Bato oyo bazalaka prêt ya pour n'importe quel prix aobimaka na mobali sans à se prendre, azwa ba précaution bien sans abanga ata Nzambe. Tu mets ta vie en danger parce qu'il y a le danger, surtout ba frère na biso na ba sœur na église. Na kati église eza na ba cas moko compliqué mama. Église nde eza na bato ya mabe nyonso oyo baya koluka Yesu mpo babika. Église nde eza na ba maladi oyo libanda kutu ezalaka te. Oka mpena bayebi soki no nde eza bokoto nyonso ntingu kote na yo oluka Yesu abikisa nga maladi ana okuta na église. Les gens viennent chercher la guérison à l'église. Alors soki yo frère pervers, impudique, oyo oluka mwasi na église, oyebi danger ozo parcourir te. Parce que même mokili baloba tout ce qui brille n'est pas. Moi je croisais ça dans l'église. Elobi te lokolo église lelo oparle ya langue ozotutuka baconséquence osala libanda Nzambe alongoli ye. Obanda otambola libanda mobulu, ozalaka ndumba, oboti bana 4 lelo oyo osala repentance na église, bana wana baolimwa si baza. De même, il y a des gens que Dieu a fait grâce. Oui, l'église, lelo, la guérison, Nzambe osali repentance sincère et Nzambe a visité. Mais il y a de ceux-là où Nzambe, par sa volonté permissive, atiki bango bazala bongo. Alimbisi yo, atiki conséquence. Ebele bazokufa, Nzambe a pardonné, ya okepe lola, makufi pe na sida. Donc l'église, c'est un endroit où il faut pas blaguer. Donc c'est un endroit où tu pars chercher Dieu, luka Nzambe. Sinon tu es tombé dans ma conséquence. À cause d'un sentiment ya moke obebisi vie, non? Sentiment moke obebisi vie. Yaya, liwa ezali nga mona liwa. Lorsque ba annoncer nga namona da pierre tombale, namona da ba matanga, voire même série mo oh, na, oh, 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 vie silite. Je chantais même la chanson Mon départ. Soko na YouTube omona immortel. Mon départ ezali nzembo akolaka. Nalaka bato stratégiquement, nalobi nayebaki déjà ke mokona ozala te, bato baloba ah, yango nde ayembaka Mon départ. Donc c'est comme ça. Ata le nayembi nzembo ya sœur Marie ya matanga, le naolela sœur Marie, namilelanga mpe. Ah bon? Naolela de matanga. Donc, mama ayoki nga nazoya. Ok. Parce que regret na autant que ba apprendre yo nouvelle wana. Regret na ezali ndeni. Ozali na imprudence que obanga ko regretter que otrahi Nzambe, okweyisaki na lisumu. To regret na ezali que oboya ko se protéger, olingaki ko se protéger na prudence. Non, regret na ngai ya monene oyo ezala mpe regret ya bato nyonso. Nayinaka vie, na se condamnaki bien sûr que na nakwei na lisumu. Mais ce côté-là ya péché, de fois lorsque tu es devant la mort, ekokima yo, se rendre coupable, se culpabiliser na nyonso. Mais la chose qui m'a fait pleurer dans la vie, namiloba Seigneur, si je n'étais pas pauvre, si je ne souffrais pas, mbe nayaki awa te. La pauvreté, la misère m'a amené venir chercher la vie pour tomber dans ça. Nakoma na koyina moko na vie, Alvin, tu imagines, je me dis, ah, si j'étais, et ce que, et là, ça passe dans nos raisonnements parce que mon papa avait trop d'argent. Alors, bah, ah, si mon père était là, mais là, peut-être on a connu la condition, mais le toya reluka ba vie. Mais voilà, à force à reluka vie, regarde là où je me retrouve. Pourquoi ce monde est injuste à ce point? Bato mosusu kada les villes bobana mbongo, bato mosusu bazo souffrir. C'est ce qui me faisait très mal. Merci beaucoup papa Immortel Kaniki. Eh, papa, mais na déjà komona bino na bamama, bamama mosusu bango otambola bien te. Bon, na journaliste nazopose kaka liboso ya caméra. Pendant qu'avant kofa maman, c'est comme si vous êtes en bon terme, vous avez en bonne relation. Tension, on dirait que koswana, bakanda, ban, ezaki par rapport que na ndenge koyebi kapesaki yo malade, to ezaki te evandeli ezalaki bien te. Non, non, eza na période moko. Parce qu'il y a eu des gens qui ont appelé que bobango bana bobango nyokola nyokola mwasi ko discuter. Vous avez vraiment une bonne relation. C'est ce que j'ai dit. Lorsque na apprendre nouvelle wana, et botanga haine ya santé. Alfred, comment aimer moto oyo yebi aimemelo liwa? Comment vivre en bon terme na moto oyo yebi eloko ozala na vie te yeli? Donc ça nous a pris des années d'incompréhension sérieuse. Mais ozo vivre na ye Non vivre na ye. Parce que nazali na stabilité na vie te. La vie n'avait pas de potion. Tout ce que je faisais, je dépendais d'elle. Alors, on a un enfant, mboka nayebi te, mopaya do nayebi nde osala te. C'était elle qui était neti liboko moko bando sunganga. Mais de ce, ce côté-là, il y a colère na haine. J'avais développé ça parce que nyonso oyo ya bando loba ezali su esengo te. Ota kaka ah nzambe. Navandi na vie. Nga mwana ba parce que nabengi ye natuni ye. Nabi mais mpo nosali nga yo oyebi situation na yo ye na famille bayebi nga na ye mais tu m'as plongé dans ça papa moto ayeli yo liwa hein? ata, ata so eza ndeko na yo kote wana ya colère ya pasi les gens voyaient to discuter mais comme na bando garder naoloba te libanda naloba te je devais préserver soki nalobi ke nazokufa boye nanga mona sambwe je devais préserver nos images nos réputations et ça, ça finissait entre nous deux mais sauf que lola ye ayebaki ngai aloba te de fois oyebi mwasi nyonso to ase victimizaka na ye kaka ah, azosala nga boye asala boye ok moi la colère la, le souci le larme c'était pas bakanda ya ovandi non c'était elo moko akoloba boye bodiscute bolobi elo mokanda ma miso ebimi otali nde ozokufa quoi moi je vu la mort comme ça ozomona nde ozokufa donc ce n'est pas kaka rancune ou bien problème entre ngai na ye. J'avais perdu la joie na vie parce que je savais que naokende nazali na esengo te même ya vie. Des fois nazali naza na poto mais nga nazali oke poto nazongi na une semaine oyoka na esengo ya poto te oyoka na esengo ya loo te. J'avais perdu la joie jusqu'à ce que j'ai eu la décision de chercher Dieu et la pardonner. Nde lere na pardonne ye nabandi oluka koremettre joie nde omonaki tokoma voyage na ye tozosala partout parce que c'était pas facile ya kopardonne motu oyo na kanda na ye oyebi ke liwa eyelinga na vie. Alors les gens ne voyaient pas, bato bamona biso bamoni kaka bodiscute moyen na miso ya bato naloba eza te otali image no otali personnalité no ah oyebani naloba nini bato bamona kaka boswa nini eh, toswani alobi na nga mabe alobi na nga bo ok bayeba te le fond c'est quoi bayeba source te bayeba te ke oyo nga na oréagir eza douleur ya omona ah cette fille m'a m'a tué ah cette femme m'a m'a donc c'était ça alongolaki nga kimia alongolaki nga esengo na vie souffrance mai ya miso je pleurais nga azalaki so na ye naota famille naota mama na nga des fois mama onomona nga mai ya miso ezokita nalobela oyo te parce que nga na famille na nga naza neti naza neti likonzi ya famille ma, fa, ma maman n'a que moi. Vous voyez okay, na famille na nga na neti likonzi baotalela yo bazozela ata mwa lisungi moko osungaka bango et là il faut informer bango sikoyo ke bomoni nga boye nde nasungaka bino nde nayeda bino akenda poto natindi yo nalesi mama na nga nazali liputa là je vais mourir tala niveau douleur wana nde otindango moni nasali na banzembo nalaki tout ça là les gens ne savaient pas omona période moko so omoni okota internet omoni bato bakomanga ah pwani frère oyo ayembaka banzembo azolela banzembo ya mawa mawa bato bando komela nga bongo mais bayeba te ke c'était l'expression de la douleur. Je voyais ma vie défiler devant moi mais comme un homme moye oteka valeur ya mwasi no eza te moye osambwisa oyo boleka eza te mpona yo moko osambwa je garde ça nakokufa nango kaka même la parole ebanda ozonga chaque fois omoni yo nde olobaka moi soit peut-être bodiscute na ye azopousse baraison azosupplie mutu moko eh, boye incompréhension le tovanda nga abi ah mutu wana kaka ozoloba so nabeteli mpe na version ya lisolo toswana est ce que okoloba omoi avandi kaka nie azotala kaka j'allais faire quoi ovandi kaka nie oyebi ezala badébat mosusu na ndako na couple mobali oza na raison mais na société na biso la femme c'est l'être faible bakoappuye ye kaka oloba nini ovandi kaka ozotala kaka okufi nango na motema c'était le côté que Dieu m'avait donné à fort ya kobomba voire même je, je, je n'ai même pas parlé même à un pasteur nakenda ta pas pasteur mona alela ta prière te ou bien nasala te je, je mourrais avec nakufa nango même lorsque nao témoigner bo famille nanga ba nde nao témoigner bo famille nanga baosutuka baokamwa ma maman les jours navandi tie naoloba ne abandi olela azangi aocomprendre nga te ti oyaka wana soki okoti na bacommentaire ya bato bayebi biso mingi balobaka kaka ah maintenant on comprend la vraie version ya douleur ya bala ya mwa mobali oyo j'ai un voisin à moi papa Charles aso azolanda nga akota même na direct mona aloba abi ah Na mokili so oyebi mutu te, bokotraite mutu ndenge nyonso. Maintenant je comprends la souffrance de cet homme. Aya moto oyo ovandi, oyebi ke navandaki na nga naa na famille, naki oluka vie esko awa lwe nazonga mobimba na okufa sikoyo, qu'est ce que je ferai? Mais baoyo bazolobaloba, ah, abandaki komoniokola mwasi, bayebi te. Bayoki a parti likambo, bayebi likambo yango ebandaki ndenge nini. Même mama lor, l'autre fois na matanga, mama lor abengi nga, bato babengi nga, balobi na nga boye. Ah, natalika mama lor, moye nabetela mama lor eza te. Nde mama lor nde aza na sikoyo avanda bapena e kadiki boye secret boye oyeba na matanga, bato babenga ye, même famille ya madame mpe bato babengaka ye, eh, baloba asala boye, asala boye. Sikoyo mama lor azoloba na nga, siko nga moye naloba na ye eza te. Natikaka avandi nga, ah mama, problème eza te, parce que je devais préserver ça jusqu'aujourd'hui. Nde aza wana so avanda babi e bato baosutuka lelo. C'est ça la vie, la vie. Si tu ne connais pas le fond du problème ya moninga, kozala pressé ya koloba te. Eza moto mosusu ozomona baagissement, papa, eza na vie oyo baréalité ya vie, bacondition ya vie ekokomisa colérique. Bato mosusu bakutana na badéception ya vie, azalaka chrétien mpe akomi soulard. Choc ya makambo ya vie ekochange comportement na minute. Je te dis, baréalité ya vie, okutani mpena obi eloko oyo na ondima. Bato ebele bakoma bapayenka, batali mpena eloko ya boye na ondima Nzambe susu. Moto mosusu mpe akuta mpe na problème mosusu mpe alobi, ah, eloko ya boye nayambi na nga Nzambe. Parce que papa immortel, nazopose baquestion par rapport à histoire na oyo ke bandeko mosusu bazose pose na bandako. Tant que apprendre ke mama ke aza na sida, aboti mwana, boza ndako moko, couple déjà, mwana aza na kati, yo mpo miyebi ke oza na sida ngo papa. Siko papa, après avoir koapprendre, comme je disais, ke boza na sida, yo na mama boboti, boza ndako moko, osi boboti, okomaki, parce que akomaki déjà mwasi na, okomaki ocontinue na kobima na ye to okataki to omonaki ke bon, nasi nazwi nanga mpe maladi, to continue kaka? Non mais oui, oui, déjà aussi oyebi déjà que tu vis dans ça, tu vis seulement. Ah, okay. Continue na kovivre osani, parce que ce que moi j'avais fait, oyo esalaki Nzambe asalanga ngolu, nazwaki décision ke lokola na mikuti na situation oyo, mwana ya bato moko fimo libanda osima te. Otikaka kobima na fille mosusu te? Jamais, oya jamais. Mais bamisusu baza bongo te, nazwi malade, tokufa na biso. C'est ça le problème. Nde yango omoni bato ebele bakufa, parce que Dieu ne fait pas grâce à qui qui veut se venger. Yo oza maladi, nayambi kamo mpe na église, motu mwa yosola na nga lere alandi témoignage, azalaki mobali mwa apesi malade, après bakabwani. Alors mobali mosusu aye obala ye, nano babalani te, deya babimi, apesi moninga maladi. Sikoyo moninga ayebi te, basutuki, asako malade, ayebisa nga, papa, sikoyo nasala nini? Vous savez, na ngai na profite naloba na motu moko, oyebi koza malade, oza na, oyebi situation ya nzoto no, mais olingi kaka tokufa na biso, kaka tokufa, eza mpasi mpo Nzambe asala ngolu. Si tu veux que Nzambe asala ngolu na vie, n'entraîne pas bato na malheur oyo sekuta nango yo moko. Donc moi j'avais décidé, j'ai dit, Seigneur, na vie na nga nde naza boye, ka nde namilukeli makambo na nga, nakufa nga moko, nakufa nga moko, je vais mourir là. Yango nde omoni ke no, des fois bato babenga, tozalaki kodiscute, tozalaki na baproblème, epasa biso na mota moko, haine moko ya makasi ekota na motema. Lero ozotala, ah, moto ayelinga maladi vraiment, ye nayaki na nga oluka vie na motu naye koluka vie. Alors les gens qui vous voyez, oyo baotala biso, qui nous voyez, baotala, ah, oh, couple baswanaka swanaka, mobali aza makambo makasi, ok, ngai azali na colère wana ya otala moto amemeli ngai na nzela oyo, tosala jusqu'à ce que Dieu m'a fait grâce le jour où je me suis décidé na limbisa nde natali en face ngai bino, je suis obligé de te pardonner malgré eloko osalika. Mais ce n'était pas facile, hein? Non, non, c'était pas facile. Ah, Alvin, ça nous a coûté. Yo lobi babenga yo, babenga yo, tozala ba incompréhension. Bato bando yeba te, tozwa incompréhension ya nini, tozoswana nini. Bato bando mona kaka libanda, ah, mbali boye, mbali osala boye, ok nga douleur wana ya situation oyo nazo se retrouver nango. Mais moyen naloba na moto eza te. Nde nayebi soki mama Laure abenga nga, atuni, eh, naokaki boye, bapesi barapport na yo, siko naotaka mama Laure boye, moyen naloba eloko eza te. Nabineka likambo eza te mama, parce que douleur wana, makambo wana, moyen nabimisa eza te. Soni otala image, nozotala réputation na. Et ça nous a pris des temps, des années jusqu'à ce que Dieu va m'imposer. J'étais obligé de pardonner. Pour nalimbisa, je suis allé plus loin na MC kende zwa lettre après l'autre. Zwa mukanda toki obala yo. Nde na décidé na ki obala yo. Parce qu'elle ne croyait pas pardon. Nanga moi kaka ah, est-ce que ça pardon moko boye kaka po to boma moto tout ça là. Alors pour nana prouver que je l'avais vraiment pardonné nde nake nango plus loin na nayebisi zwa dot zwa prédot nde tokendaki na bali ye nasali mariage wana ya monene esalamaki wana je pardonné après naye kobanda ozwa na créer atmosphère ya paix tobandi orattrape baretard ya bakolela tolelaki parce que c'était tout le jour on complairait là ovanda boye so botali kaka situation oleli otali kaka situation oleli jusqu'à ce que dieu nzambe azosala nga grâce et tout ça. So, l'homme de dieu nzambe atomboli yo élévation nyonso oza nango surtout na baalbum mpe na bamusique. Il y a eu d'autres personnes, d'autres filles oyo ke batanta oyo basapprocha mpe na yo olingi oyo batake na moko je, malade je me suis retrouvé même na moko a mwana pasteur na poto na France en 2014. Ando sepela na nga kaka neti bato nyonso basepela na nga parce que à l'époque na nabali défunt te auta Lyon aye amiselanga apesanga mikanda apesa mikanda tobima tosala bamariage ya blanche kanda esalaka aya mpenza akita nga na ndo louer appartement mo bacolocation na ya poto nazalaki nga moko na mutu te. Vous savez, soki ozobanga Nzambe, tu n'as pas besoin bato bazala na baforce. La sanctification ne se fait pas pour faire voir les gens. Moi, je passais temps oyo il fallait naleka moment ya repentance, papa. Libondeli mosusu ezalaki te libondeli oyo nga azalaki nango, c'était la repentance, parce que la Bible dit na 2 Chroniques chapitre 7 verset 14: si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, cherche ma face, se détourne de leur mauvaise voie, j'exaucerai d'ici leur prière, je guérirai ces pays. Donc la guérison de Dieu, dans le bango na bato, la délivrance, la vraie délivrance, si tu veux vivre la main de Dieu, tu dois commencer d'abord par la repentance sincère. Repentance sincère nde ezalaka clé ya koactiver soit tes délivrances, soit tes guérisons na vie ya moto. Lelo baeglise yaka na offrande prophète, yaka na offrande sacrifice, mais bato babikaka te, bato bamona eloko te. Okoyebisa moto aya na baoffrande, akopesa baoffrande nyonso ya monde oyo, mais si cette personne vit dans le péché, ne vivra pas la main de Dieu. L'église où qui caresse les gens avec le péché, avec des histoires très compliquées. La sœur est venue me voir aye akoteli nga na chambre. Bon, en fait, akoteli nga na chambre te, nayambi epa na nga parce que autaki Lyon mpo na nga, akiteli epa na nga, topasse nuit na minuit kaka nde ezalaka mwasi aya bando simbasimba. Je sentis à moi cette, la douleur est montée. Comme j'avais décidé nga bino osimba ata moko te na ba 1 heure 2 heures na bota incompréhension koswana na bengane nakanga ye nakende na gare de l'Est 4 heures so 5 heures naki otika ye se wana yinanga na vie na ye alobi na humilia ye nasambwisa ye namona ye pamba bino bokanisaka mwa célébrité oza nango or kayebaki te ke ngai nazo épargne na situation ya monene yayeba ayinanga donc nde aza nazolanda témoignage azo asutuki. Or que mon cœur, j'ai dit: Seigneur, mwana bato na oboma mwana bato te, je n'entraînerai pas cette fille dans ça. Motema esanga mawale na otala ye ye bébé de nini ngabi, moi je vais pas pécher avec toi. Naboya eh, toi tu crois ka basala nzambe mosusu mpe bake ngabi, pas moi. C'est comme ça je l'ai épargné. Mainanga alobisaka nga te donde aza boye amonaki kuta obenga nga me nayambi na ngai te namoni aobenga nga. Bon, lelo nde azodécouvrir ke nasauvaka ye na situation wana. C'est ça, c'est ce que Dieu attend de nous. Nzambe azelaka biso, c'est pas lorsque tu tombes dans le mal, okwei na conséquence moko, tu fais payer les autres. Ovivre grâce à Nzambe bongo te. La grâce de Dieu, c'est lorsque toi tu te retrouves dans une situation compliquée. Tika Nzambe akuta yo innocent, comme la Bible dit. Daniel azoyebisa roi alobi: mon roi, mon Dieu m'a trouvé innocent. Voilà pourquoi tindi ange abimisanga. Je suis tombé dans le péché, dans cette faiblesse, mais je n'ai pas entraîné les autres. Et Dieu m'a justifié. Nakendaki mobulu te. La situation ya vie nde etindai nga na se retrouver na poche wana. Mais nga moko de nature, yo oyebi nga au moins na vivre vie ya mobulu te. Mais une réalité que Dieu m'a fait passer pour ateya nga. Une fois d'ailleurs, j'étais à l'église, il y a un pasteur blanc, ayebi nga te, ayebi situation na oleka ta telemika abi. Le Seigneur m'a fait voir ozoleka na liwa, oleka na situation moko ya kufa, mais Nzambe ayebisi nga abimiso na wana parce que apesi yo ministère moko ya puissance na nzela na yo, bato ebele baobika. Bato bakozala na cas oyo ya yo wana, baobika na nzela na yo. Ah, nga natali azo prophétiser kaka, ayebi problème na nga te, abi na nga. Le Seigneur m'a dit, alexio na liwa, pour comprendre c'est quoi les miracles. Aujourd'hui, je comprends qu'il y a des situations que Dieu fait pour ayebisa moto ke non, regarde ce que moi je suis capable de faire. Nzambe akolekisa yo na moto parce que bato baoleka na moto, yo ozala na expérience, ayebisa bango te na kati ya moto ezalaka boye, na kati ya moto ezalaka. C'est ce que Dieu a fait avec toi. J'ai eu le cœur de pardonner, j'ai eu le cœur de d'effacer, d'oublier. Tokoma tovandi, tovanda biso bare, to adorer, to adorer. Eh mo bobeta lisolo, sikoyo bando sala kaka mawa l'heure avanda, so atali mwana alobi ah les jours oyo tozala te, mwana otikala na nani? Omwa mai miso ekiti. Ah, c'est triste, Alvin. Eza lisolo ya pasi makasi, mais Dieu a fait grâce ayosala ngolu que moi je échappé à ça, nalongwe na situation yango. Et puis mwasi akufi, papa, mwana atikali, mama nyonso azala na esengo ke bana na ye aboti bakola, akolisa bango ndenge bazokola nsima na ye, bana bakosouffrir. Mais mwasi aye kokufa na likambo yango, bango koprier na ye. Oleki na ye miso, olobi ke mwasi akufi na maladi oyo azalaki nango. Nzambe wana abikisi ete Nzambe abikisaki yo, pourquoi abikisaki mwasi te? C'est ça. To abanda kotambola kobanga Nzambe to? Il y a un problème. Dieu n'est pas obligé de faire ce que nous, nous voulons. Eza likambo elelisanga makasi parce que l'espoir ya biso mbala ezalaki un jour botelemi, botémoigner, tozala preuve ya témoignage. Et mais Dieu s'est décidé de sa façon. J'étais en train de prier na bi Seigneur, pourquoi na soni yo mosala ya Nzambe, toi tu sors de cette situation, Nzambe a épargné yo, mais moi c'est akufi? Et le Seigneur me dit clairement, tu vois témoignage oyo elingi eza na influence te so biso mibale tozalaki en vie. Dieu devait, il fallait apesa nga preuve ya lobiko wana. Lorsque tu parles aux gens, omoni na témoigner bo même famille ya madame Yolanda, lorsque tu dis aux gens que naleki na zéro positif ou bien naleki na échappé na VIH, Nzambe asauve nga nango, et tu montres aux gens que madame nanga kota koti mabele, c'est la preuve la plus palpable. Et moi je pleurais, Seigneur, po otiki ngai? Po il fallait que tata nga nakende ya ye atikala. Mais le Seigneur me dit, tu as un travail à faire, elle a trop souffert, il fallait apema. Dieu a permis, Alvin. On ne force pas Dieu ya osala oyo biso tolingi. Eza douleur ti lelo, douleur moko ekosilaka na motema te, absence na ye, parce que c'était vraiment ma meilleure amie, Alvin. Soki nga lelo na vie nasala pas boye na vie, parce que cette femme a joué un grand rôle. Parce que je me rappelle encore très bien, jour ya liwa na obengaki nga, olobi ke Alvin, Nzambe atiki nga. Pourquoi maloba wana, Nzambe atiki nga? Parce que je ne pouvais pas imaginer que un Dieu, biso toza bana Haïti na bana, tomona ndenge bakufi baosekwa, tomona nde bibembe ezosekwa, babeli baobika. Alors je pouvais pas imaginer que Dieu allait me laisser. Sa mort et créa désespoir epa na ngai. Liwa na ye epesa désespoir, okoma mituna est ce que ngai nde na osurvivre? Parce que un côté Dieu te dit, je t'ai guéri, oza nango te, osali baexamen ebimi te oza, mais moto quand même akei. Alvin, liwa eza likambo ya liwa, on se demande beaucoup de questions. Et place asuka oyo oyo toremetaka vie na biso en cause eza devant basituation ya boye ya liwa. Et là je vu que c'était Papa Immortel, nayebi mpe madame très bien, tozopose baquestion. Yo oyebaki ke mama aza na malade, famille na ye, baparent na ye mpe bayebaki, mais pourquoi nsima liwa na ye baréalité mosusu ebimaki? C'est comme si que personne ne connaissait que mama abandaki kobela, c'est comme si que mama azalaki na maladi wana te, mais bamakambo mosusu ebimaki nsima liwa na ye. Napesa exemple moko: kote oyo moto obomisi mwana na bango, famille kutu batelemelaki yo na Lwanda, ezalaki vraiment opesi mbwa, mbwa aboyi, ti ndeko orécupérer mwana boye, obima na Lwanda, ezalaki na banzela moko. Kote oyo makambo ebimi ke famille na bango nde baza na misala mabe, babeti ye kibota, madame akufaki, avimbaki na morgue, soki moto evimbaki, soki nini evimbaki, bamakambo ebele ebimi. Napesi kaka exemple ya mibale. Pourquoi ça, tandis que tout le monde était au courant de sa maladie? Non, non, dire que tout le monde, c'est un peu trop, parce que s'il y a quelque chose oyo nga nalongaki, ezalaki koconserver réputation ya biso mibale. Ouais, on avait joué ça tellement na nga na famille na ye mpona tobatela yango, surtout vie image biso toa na télé, on avait vraiment conservé ça. Alors soki na bamatanga ezwaki tournure ya koloba ke non, abomi mwasi, alie mwasi, parce que bato bazalaki informé te, basango oyo bafuite ya bato ezalaki église esika nakutaki ye. Mais sikoyo tosalaki un effort na famille na nyonso, tokouvraki yango e na façon ngai na ye tobando vivre comme ami, matakita, bonne santé, en bonne vie. Oyeba ndeni moto ngai ayeba aza te. Sikoyo comme on est artiste, on est connu, on est visible, bandeko na biso ya bacongolais ya baréseaux sociaux nde babandi opesa batitre na basujet, nde likambo ebimi. Alors quelques mauvaises têtes na famille, parce que na famille mpe bato nyonso tuti nde bayebaki. Eza peut-être papa, mayaya, baye baproche ya famille proche, mais bafamille mosusu élargie mosusu bayebaki te. Nde baye bazwi eloko wana po babanda obimisa yango na matanga, ndoki abomi mwana biso. C'est de là que j'ai appelé yaya oyo alandi, nabengi bango, navandisi bango, ngabi: mais vous laissez baccusation ya boye, bino boyebi mwana na bino, moi je me suis battu, boyebi situation na ye, na se battre mpona na tocouvrir réputation oyo, mais vous permettez vos gens, la famille en train de faire ça, ou soit ngai nasala recours na émission, nabimisa yango, na dévoiler ce qui s'est passé. C'est là la famille babengani réunion, bacalme. Mais siko bato oyo ya libanda, bacongolais oyo bayokaka bakanda ya bavie na biso, baza mitema mabe, nde bazwaki baamplifie yango, nde ekomi epa vie na bino mpe azosalela yango baémission, tout ça. C'était ça. Alors likambo ya kibota, c'était en fait, c'était quelque chose qui est survenu là, parce que lorsque bake asalaki 6 jours na morgue, asalaki 6 jours na morgue, et normalement lorsque akufi, nga azali te, nga azali na Kinshasa, nde nake babiki ezalaki problème ya litoi, hémorragie. Mais lorsque toke na morgue na sixième jour, nde bakuti awa evimbi, makila ezobima. Bon, nde na ngambo ya bakongo, parce que mopanzi moko baza kote bazombo kuta papa, nde papa bande oloba te eloko toyebi yango. Nde nayoki kaka na motanga papa azoloba: bino obeti mwana ngai, nayebi boye. Donc ça, ça c'est sorti après. Donc c'est, vous savez, lorsque on vous accuse innocemment, Dieu dévoile la vérité na bakote mosusu mpo makambo mosusu eyebana. C'est ce que Dieu avait fait mpona épargner nga, sinon ça allait être très dangereux à lui. Bon, en tout cas, merci beaucoup, Papa Imondi. Boza na belle famille en bonne relation? Ouais, toza, toswana na bango te, na problème te. Kaka mwana na bango nde aza te. Totika misika ya un temps où des fois babengaka, bandobenga mwana, basola na mwana bango. Likanisi nini ozwaki ke odéplace Lwanda oyo ya Congo, oya kovanda na Kinshasa? Nyonso to ozali nango kuna? Ouais, mais eza problème te. Nakendaka na nga, nakendaka ndako, natiki ndako kuna nyonso, donc nyonso yango etikali kuna. Parce que oyo, quand est-ce que oyo kodécouvrir ke oza na sida te? Ouais, je fais les examens. Après nayaki na esala examen na ye nango wana, c'était compliqué, Alvin. Nasala examen ata 10 000 fois. Donc bon, 10 000 fois, c'est un peu trop, hein, parce que je ne croyais pas, vu situation déjà totraversaki na bando dibate. Partenaire na nga, papa Pedro, nde abengi nga, alobi: ah, po oleka na nzela, oyoka bato babwaka mbwakela, oyoka bato babwaka bajeton. Nde abi na nga abi: ah, humiliation oyo, tokende mpaka tosi tosambeli mpe mingi. Oyo nayebisaki ye, c'était la seule personne oyo nayebisaki vérité na nga, mpo nalobaki: papa, naokufa, mais tala situation na oleka. Sala ye mawa makasi. Nde ayebisi nga bi: bon, eleki temps, prions, prions. Abi: ah, kende quand même osala examen ya suka, totala ce que ça va donner. C'est là que je suis allé, nde nake nasali nga kuna, nasali examen ya suka ngo. Bon, nayebi kaka, bon, barésultat yango eza kaka bongo, be nazonga be tosala. Bon, naye nabwaki mpe papier yango ti, ah, comme par hasard kaka nabi: bona tala nano papier yango mpe so enini. Nde nafungola boye, e namoni négatif. Nde nandimi te ti nabimi na mbango susu, nazongi nano hôpital yango, nazeli mungango wana, nasalaki nga tour na ye, ebimi, nasengi mosusu, nde mosusu su basali nga ti. Tinga na sona yo revenir na yo résultat na ye nazongi boye négatif. Oh, nde na comprendre te. Nde nazongi lisusu monganga liboso siko atomboki ya oh papa siko eza nini yango tosalaki olobi osalaki nga nde nabi te bosalaka nano nde na explike monganga na yamba yesu ayamba yesu il n'en revenait pas abi non c'est pas vrai dieu m'a guéri c'est de là malgré ça nandima mpe kaka te navandaka tout ce temps naodute kaka jusqu'à ce que je dis à Dieu, donne-moi une preuve, donne-moi la preuve et on montrer vraiment que tu as fait. Donc, telema devant peuple nos autres, nanga telema na loba, nini yango ezo prouver. Nde serimo na benga ko mwana bela makasi asili makila. Hôpital mobimba minuit 23 heures quelque makila ozongisa mwana eza te munganga alobi so makila ebimi te mwana azokufa dans une heure du temps nde ngai navandi naotala munganga alobi nanga mais papa tomeka na makila no peut-être boza groupe moko bameki bomakila po groupe moko ngabe jamais bopesa mwana na ngai makila oyo te docteur alobi te eza na tozwa bazwi makila nde bake basali baexamen basali examen parce que fai bazwa 1 kilo bapesa mwana mwana babi akata motema dans une heure du temps donc so makila ekoti nde nayoki le seigneur me dit donne napesi makila boye napesa boye bake basali baexamen makila eza bien eloko eza te ngai naboyi nayesi bango non bobandela nde docteur na ndoyisa asiliki te mwana azokufa yo ozosala biso boye tosala nga na bino papa nga nde kolo mwana makila oyo te bobandela ale nde docteur mosusu aye abi bo comme lui veut tobanda nga te nafuta bino mbongo bobandela examen nde babandela examen docteur na kutu mosusu ya liboso asiliki bandela examen bazali bacheke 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 soki nde nayoki monganga moko oyo azalaki na machine azoloba aba ah, ah makila bien lokola ya babebe makila kitoko sans tache sans, sans infection sans nini otambolaka bien nde nga avandi mai miso ekiti ndatuni o oh, nini ngabi wa makila na nga te wa makila yesu parce que oyo ya nga nayebi ezalaki ya kopola da ya liwa makila ya babebe wana efo ezalaka ya jésus wana ya nga te c'est là docteur nazoyebisa ya ndimi te abi wow le sang là qu'on voit là eza koya mwana moki je compris que jésus avait changé mon sang jésus avait tout transformé nde bazwi makila babende nkilo ya makila bapesi mwana seve naza wana et ça m'a pris du temps ça m'a coûté pour nana témoigner mais là le seigneur m'a dit facile parce qu'il y a quelqu'un il faut abika na témoignage oyo moto moko faut à revenir à retrouver encore foi na témoignage oyo yango nde omoni nazo témoigne yesu merci beaucoup papa immortel merci na bana nyonso to balandi biso okoloba nini na bandeko oke baza en dehors ya maladi ya sida baza mpe na bacancer baza na bamaladi mo compliqué bakomi na suka basali tour vous savez lelo oyo je peux avoir le courage ya otala caméra koyebisa mutu moko ke yesu abikisaka koyebisa mutu moko ke jésus christ guérit jésus christ sauve yaya soki lelo nous allons remarquer ke na kati ya baeglise na biso apparemment bamanifestation ya nzambe na niveau wana neti toyebi esera badi na bala ezalaka susu vraiment te la plupart ya basala nzambe baplonge na bamensonge na baprédication du genre yaka na offrande ya sacrifice mpo nzambe akangola yo yaka na futa boye donc le gens appelle le, les, les, les enfants de Dieu à venir chercher la guérison moyennant quelque chose. Yaya, nayebisa yo eloko moko. La guérison que nous recevons epa Nzambe ezala na prix te. Il dit dans sa parole, venez vers moi, boya komela na source, bomela ofele. R moko azo recommander ba serviteur alobi, allez donnez. Vous avez reçu gratuitement, donnez gratuitement. Ce qui fait en sorte que mutu a découvrir ou a palper puissance en Nzambe, c'est lorsque tu es vrai avec Dieu. Lorsque je parle être vrai avec Dieu, cela veut dire etamboleli na yo. Marcher selon ma précepte ya Nzambe. Lorsque tu viens vers Dieu, oya oluka Nzambe, la Bible dit que tout ce qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe. On ne croit pas Dieu existe na monoko. On croit que Dieu existe. Pour nandima ki Alvin azali. Il faut na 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 na, na palper ex, e, e, existence na ye na moni que non non Alvin azali existaka boye boye na simbi ye. Vous comprenez? Dieu existe au, au travers sa parole. Nous, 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 nous les, le palpons, nous les réalisons. Alors, lorsque toi, tu viens vers Dieu, ozoye pa nzambe, mais maloba oyo nzambe atie neti précepte, oyo Josué azoloba, médite là afin que tu réussisses, que ces livres de loi ne s'éloignent point de ta bouche. Et que toi, tu ne marches pas selon, tu ne marches pas selon cette parole. Yaya. Et ça passe pour toi vivre le beau nzambe. Mais la guérison, la, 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 la manifestation de, de la puissance de Dieu, etikala koleka jamais eza ti lelo. Mais la façon oyo bato balukela nzambe nde bamona yango te. Mon frère, je vais, j'aimerais t'adresser clairement la parole, te dire que le miracle existe encore. La grâce de Dieu est toujours là. Jésus-Christ est guéri encore. Miracle eza possible. Soki nzambe akokota, soki Yesu ako ressusciter Lazare oyo azalaki décomposé 4 jours. Donc il est capable de redonner la restauration à moto aza na bomoi. Comme la parole le dit, il y a encore de l'espérance pour tous ceux qui vivent. Si tu crois, c'est Jésus. Sans même aucun de gauche à droite autour à ma condition ebele. Parce que le salut, la condition du salut, c'est croire au Seigneur Jésus comme, croire en Dieu, croire en Jésus comme Seigneur et Sauveur. Comme ayebisi Martha, Martha, ne t'ai-je point dit si tu crois? Il n'y a, a pas de solution, il y a si tu donnes, non. Il y a la solution dans si tu crois, tu vois la gloire de Dieu. Donc, au hasard désespéré, peu importe maladie. Soki nga naleki na situation ya maladie incurable, combien de fois maladie oyo munganga ko kobekisa nzambe abikiso te. Peu importe la situation que tu traverses, nzambe aza na capacité ya ko redonner yo vie. Il suffit au croire na ye, il suffit au se repentir, comme 2 Chroniques 7, 14 azoloba, au se détourner du mal. Dieu exauce et Dieu guérit, Dieu sauve et Dieu donne la joie que tu as perdue. Tika nzambe na témoignage oyo asala ngolu. Merci beaucoup, Papa Immortel. C'est la fin de notre émission. Je crois que la deuxième partie à Monsieur Ezala. Ce qui va nous bien, va tenir ma question et vous allez vraiment bien ma casse. Ce qui peut que vous allez direct et vous allez bien ma casse. C'est la fin de notre émission, Papa. Olobi. Nazo bénir na pamboli nzambe mpona existence na yo, invitation na yo, nzambe apambola yo. Na koloba na bato nyonso tout tokocontinue kosalela nzambe na kobanga nzambe. Les conséquences sont vraies. Le salaire du péché, c'est la mort. Lorsque tu marches dans le péché, tu croises la mort. La mort n'est pas, ne peut pas, peut-être ne peut pas être seulement physique, mais mort, il y a activité, il y a santé. Bato ebele bakutana na bamort ebele. Bato bacomprena te leur Bible bi le salaire du péché, c'est la mort. Bato bakanisaka, ah, balobaka le salaire du péché, c'est la mort, mais tokufaka te. Non, oyeba te. Est ce que lorsque tu pêches, vie no ezokende liboso, baactivité ezostambe si liwa yango wana? Lorsque tu pêches, la mort s'installe na makambo ebele. Lorsque tu pêches, la mort s'installe dans ta santé. La mort s'installe dans tes activités. La mort s'installe dans ma domaine nyonso. C'est ça le salaire du péché, c'est la mort. Quelqu'un qui est mort, c'est quelqu'un qui ne réussit pas, qui n'épanouit pas, qui n'avance pas. Rien n'est vie en lui. Ça peut être la santé, ça peut être le finance, ça peut être kobota. C'est ça le salaire du péché, c'est la mort. Ezoya te, la mort, libala ekufi te. Le salaire du péché, c'est la mort, yaya. Oavorte, oavorte, osali masumu, obomi, obomi, après la mort ya kobota, obota la susu te na ndako ya libala. Le salaire du péché, c'est la mort. Neti baoyo bazolanda biso, bazoloba kende mpo nazoloba mabe na boko kosala nde nazosala bolamu na nyonso nakoki te. Bamasumu moko bezoya azolinga kosala yango te, mais sukasuka aye kokwea nango quand même. Aza na bonne volonté wana kobanga nzambe, mais chair ezodomine ye. Ayoki yo, nini okoloba? Avec Dieu, il n'y a pas seulement de volonté. Avec Dieu, il n'y a pas la volonté. La volonté, c'est quoi? Avec Dieu, on n'a que l'obéissance. Tu obéis ou non, tu es tiède ou nini, je te vomirai. Il n'y a pas d'intervalle ou bien d'intermédiaire dans la carte. Ou soit tu es chaud, ou soit tu es froid. Ou soit tu sers Dieu, ou soit tu ne le sers pas. Et pas Nzambe, c'est ça. L'accomplissement de la parole, c'est lorsque tu marches tel que la parole est. La Bible dit, lorsque tu t'a-, en fait, on dit, lorsque tu t'attaches à la parole de Dieu, la parole de Dieu te donne la forme qu'elle dégage. Donc ça veut dire, ce qui Bible elobaki na nga ke, bozala mitu, bozala mikila te. Il faut liloba ne pesa nga forme, nazala mutu. C'est comme ça. Ce n'est pas que non, naza na volonté ya kosumuka, mais na meki kaka. Nangaki nasala ekobo, me nasali te, napesi kaka mwa bise. Bible elobi ata so otali kaka na convoitise, osumuki. Donc le péché reste péché, même soki osali yango ya moitié. Merci papa Immortel. Sikoyo na bandeko nasisa question, basœur, bamama peut-être ke bazotala yo. Mama saki ya saki lolo lobi ozala na mposa ke ya kobala, so bafille mosusu bazolanda omo te ke obangisa bango. Bawololo, bawololololo, bawololololo nyonso. Non, en fait, oyo Nzambe apreparaki mpo na nga, azala prête, aza so Nzambe alobi ke bena, vas-y, avance, elle sera là. Témoignage oyo epesa ye kutu force mpo aloba naki soutenir ministère wana, mpo obanga, parce que ayebi na kati ne que je pas Dieu. Et puis ezalaka nango ti oyo ozwi nga ata na hôpital, omemi nga ata na docteur na yo, batraite nga ti nani, basali baexamen. Mais ce qui est vrai, mwasi oyo Nzambe, soki Nzambe alobi na nga reprends ta vie, zongela mariage, mwasi oyo Nzambe adisponibilise, elle sera là, elle sera là, peu importe les conditions. Akoassume yango, tokopartage na ye soni, mais le plus important, Yesu azotombwama. Ah, merci beaucoup papa. Mais témoignage non et encourager quand même ba frère oyo bazala lokolo libanda. Et encourager quand même. Ke bazala prudent quoi, bazala neti yo te, batambola na bango na baprudence, soki bakweyisaka na ye. Bazala neti nga te. Yo okendaki bongo. Non, Alvin, eza na eloko moko comprendre te. Oyebi, bato ebele omonaka baosala bamakambo ebele, bapéché ou bien baerreur ebele, bien que pa Nzambe ekonta te, d'autres sont butés na baréalité ya vie. Eya na moto mosusu asufraka makasi, ata koti na mosala moko boye, mosala wana okuti l'homosexualité règne. Chef alobi avant natiko na mosala awa, fo tobimaka mwasi na mobali. Mingi bakóma bahomosexuel bongo, atali vie, atali passe. Mais comme il n'est pas fermé, comme il n'a pas l'assurance en Dieu, a cédé. Bato ebele bakwea na baerreur, pas parce que asali yango na volonté, mais condition, circonstance ya vie ememi ye. Mais sauf que le péché reste péché, même circonstance ya vie ememaki yo. À l'époque, j'étais encore un artiste, peut-être star, mais là, on est serviteur de Dieu par sa volonté. Et j'espère que témoignage oyo ekosunga bato ebele. Merci beaucoup papa Immortel, merci d'être venu. Merci pour na yo. Yo papa, rapidement. Contact numéro ezaka oyo otya wana na se, 080 plus 243 81 40 26 955. Et église eza na nini, na avenue Kasai. Ministère oyo Nzambe apesi biso totambusa, Maisha Ministry, Maisha qui veut dire vie, la maison de vie, vie en swahili Maisha. Et na avenue Kasai numéro 49, na commune ya Kitambo, juste siro ye en face à station Eugène. Nous sommes là. Oyo Nzambe otya na motema, on va partager, on va prier et tu vivras la main de Dieu. Kokoya, nous avons un Dieu vivant et le Dieu de la Bible, le Dieu d'Aïdi Nabala, continue à guérir jusqu'aujourd'hui. Donc motu nyonso oyo alandi témoignage oyo, tike apporte yo foi et apporte yo foi ya salut, oyeba ete Yesu aza na bomoi, azosala et il revient très bientôt. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup papa Immortel Kaniki. Merci à vous tous qui nous avez suivis. Nimi ya papa yango na se. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta nsima na nto ya kolobaki Nzambe boye toboye lisusu ati na masa azosala biso. Tomonani mbala nsima na bino nyonso to bozolanda biso. Tokutana le 9 décembre na Bruxelles na prière ya mama Sansi Kimbangu. Bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosukisi, le mal ne triomphe jamais. On se retrouve à la prochaine, bye.